bote na bino bandeko bana mboka partout bozali esengo lisusu ya kokutana na bino na chaîne ya Congo Liberté Télévision esika oyo tokutaka mette fois pona ko partageaka o italima solo nyonso ezoleka na mboka na biso tokokende mbangu mbangu parce que boye ba échange ya biso na bino lelo ekozala vraiment mingi mingi focalisé na situation sécuritaire ya mboka parce que ezali susu kaka ya est du pays te parce que komi ya mboka mobimba tangu bozoyo ka ba rwandais bazo de ko sala déplacement bazoya na Congo Brazzaville ezapo ba attaquer Goma te wana ezapo ba attaquer Kinshasa donc situation sécurité en général auto zobeta na bino na bazi yango pe bomoni o esali que le chef de l'état a bengi sa table ronde na o etali makambu ya état de siège il faut boye ba état de siège ezo kabula vraiment batu côté wana ezo kabula vraiment batu côté wana parce que misusu balobi état de siège longwa misusu balobi état de siège ethical mais ya kokamwa eza ya komona la majorité ya batu oyo bazolo beta de siège longwa soko zomona bazaka ka batu oyo ya ba député ka ya est na ba notable ka ya est to comprendre te nini oyo bango bamoni na état de siège wa nini oyo bamoni na état de siège wa population pe côté na ye pe azolo ba ye o ya ye opinion neti ngai po na ngai état de siège e longwate nga pe na kopé sa raison o est que état de siège e longwate boye ba ke kotia ya état de siège ba te belé ba koma ba chômeur ba te belé ba koma ba chômeur ti ba bandaka koloba est du pays ezana nombre de milices autant il faut boye ba milice na bisusu bazalaki na ba autorité morale na bango opé bazali ba député opé bazalaki ba sénateur awa na niveau ya Kinshasa bazo siéger mais baza na ba milice na bango kuna kaya mwanga chuchu to bosana yango te mwanga chuchu azalaki pe député national ya député national mais tangu bazo sambisa ye par rapport ya ba groupe armé na ba milice talaka kaba oyo nanu babandai ko sécuriser société CMIB société minière de Bisunzu na ye ata congolais moko tazalaki pe mwanga chuchu azalaki moko ya ba oyo chaque fois so ita bangi ba prolonger état de siège à Siliki pourquoi pas prolonger état de siège alors question au biso to bandai ko mituna nini yango batu wana bamonaki na état de siège. Parce que gouverneur ba militaire tant batie ba gouverneur militaire. Toyo ki ba rapport, ba lobi recette ya province. E banda kokota lolenge ezo kota na minute yote. Donc cela veut dire trois fois même par rapport ya avant état de siège. A pa wana na état de siège nde toye ko yé baké dans est du pays ezaki na mona 14 000 militaires té ezaki moins de 5 000. Parce que avant état de siège liste o ba pesaka mon konjambo kana est du pays o ba militaire bazaka 14 000. Mindu ke bandé ko kende na nombre 14 000 ba baga sueso kende na nombre 14 000. Après état de siège tango salami suko ba bandi ba kosong sa makambo ndenge zalaka donc identification de baye komona eza oyote ba pesa ki comme effectif cela veut dire mindu ki onyo se bandai ko kende nyo se oyo ba bandai ko pesa e bandai ko se retrouver dango na maboko ya ba rebelle mais ba rebelle dango ba landeli selon des sources e bandai ko koya na maboko ya ba M23 yango boko comprendre. Tangu kaka état de siège batie yango na 2021 5 mois après
bah M23 va reprendre massacre dans l'est du pays. Donc bazongeli Mindouki. Et bazongeli Mindouki. Cela veut dire Madusu na bango et kangamakate et kangani. Et kangani. Le locras ya état de siège de le lobolumbu ya Kagame et bimina mpoisa. De tu ekomona ke Kagame a signé ba accord mususu. Na ba pays mususu. Na minere o bango ye azana yango te. Metan kaka ba tieta de siège. Ndaku o awe ye bia bande ko kote la. Pa soara kotia bimi a kotia bimi. Mwaye azwa lisusu kwa bande ko zwa zo zwa ngo lisusu te. Bande ko ifo ba ye baka. Tozana. Étape moko boye ya libération. Boye ba na étape a libération. Bitumbe zalaka. Batupe bakufaka. Eh! Este di pays eza elok. Edo eza place oyo. E voa misi ba pays ebele. Jamais ba pays wana ba voa mi na kwe moko boye. Bako yolinga moutu moko a yemba la moko a tche mezi moko boye pona. E kontre ba wana ba intere na ba. Alors, oyo bango bako salani. Oyo bango bako salani. Bango pe, il faut ba activer mesure moko oyo ko kontre mesure oyo ya tchena, a tche wana. Ke tan mo kontra tche état de siège. Parmi biloko a tche état de siège, c'est a ki pe na o état de sécurité. Vi a part sécurité, état de siège e kangi ba madusu e bele. Bango na bako salani. Il faut ba sala pe méthode ya ko masi ya ko bebisa mission ya état de siège wa. Bebi ke mission nango ezala ki sécurité donc il faut to la ki sa ke mission na bangi nango échoué. Eh, to la sa bango ke état de siège wana échoué parce que ba longola yango. Cela veut dire vi ba tie po population ku faté biso ce ko il faut to sala makabu nango. Et di balokola eza inefficace. Oh, on a se ya mouté ma baebi ke e bloke bango. Me wana bako lo bayango bo ete. Bo satangre te Rwanda, Uganda. Bako le kana media. Bo satangre te na ba depute wana bako lo. Bo eta de siège wana banda bo tche yango. Ezo bloke biso na makamuna biso to sala kana este. Bako lo bayango te. Nan yango an zima, ako yiko nzima ke ami lo bake ngana zaka chef ba milis. Ngana zaka chef ya ba groupe wame. Mutuma kota kondima kaya mo. Eh. Sende baza wana bazo akabazo zwa ba rapport. Na ba milisi na bango na ba groupe armé na bango. Mokonji ndenge ni ndenge ni bino kuna. Ah mokonji. Meziro bacha oyo donc. Ezo kwense biso fort. Matière ezo mbi malisu soute. Du ifo meziro yo bino bosa kuna bosa la ba manevre elongwa. Biso pe awa pe to rosala de façon que ba mona ke elo kwango échoué. Cela veut dire ba massacre ka population ba bimso kwa ba dans état de siège wana sa le lo côté. O yesa mana minute yango. O yesa sa mana minute yango. Ndoko comprendre tant ou ba tie ba découvrir kaka nombre ya ba militaire o bazaka na est. O yembiye bande ko le kalikolo wana ba bloquer yango. Ba M23 ba siliki ba zui Mindouki. Ba kimi ba keko wele la place moko boye ba fanda ba sala ko la refuge na baona bunagana. En droit de refuge. Parce que ba misusu ba zaki deja na armée, ba misusu ba zaki na Uganda na Rwanda. Nde boyo ko ba defection ya ba militaire ya FRDC ba kimi ba M23. Ba keko ta M23. Ezaki ba militaire ya FRDC ya ba Congolais te. C'était des Rwandais et des Ougandais. O ba banda ki ko kende ko rejoindre bande ko na bango. Parce que tango ba kati intérêt général. Eh. O e banda ko sala ba o ba zaki infiltré na kati armé na biso ba lia. Ba o pe ba zaki na Uganda na Rwanda ba lia. Na banzi mo konjembo ka lo ba ki ango na fwe di site. Alobi c'est les Rwandais et les Ougandais nde ba armé ba M23. Ba c'est les Rwandais nde ba armé ba M23.
pobaya kobunda. Vi ba privilège wana, o nyonso wana bazwaka bazwaka ngo na sima ya accord. D'où il faut bazonge la toujours même méthode pour na ko tenter ko zwa encore une autre accord. Parce que makambu wana ezonga lisusu. Cela veut dire bafuta maka. Donc Congo futa kabango. Na hebi sibino mokonja yako kuta na baka moko na baka na kacha mboka na biso bokozo wa idete. Don baka grave. Baka grave. Esa li kaka bien de justice deja badi ko la mousa ba dosye nyo so nikolo ya mesa ya donki. Esa la kaka bien. Parce que surtout makambu ya este ezo senga ba arrestation esa la. Wana vwema ba arrestation ifwe salam. C'est grave, même si non, c'est grave. Naba Julien Palouk, quoi, zobo état de siège. Julien Palouk. Binonio, so wana bozaka ba gouverneur ya ba este wana, boyebi makambo. Boyebi makambo. Hein? Toloba ki yango ni amalia kamadesu azakaka kana kacha madesu. Lelo bandoki msusu ya Congo o babata maki boko constater bakomi ko bimana poisa nyoso wana pamba tende na lobaki pays na biso désormais a déjà délivré vi eza délivré makambu tout o ebandai ko sala mana kuku pona ko freiner ela na biso boye bake batu wana nyoso bako bima na poisa peto moni bango lobaki tokoye babango na bizaleli na bango eh o tokomi ko mona na minute yango wa Neti déclaration au konen inanga salaki. Au mona keza dja ya déclaration au yo. Azo linga ape sa raison na Rwanda. Na eloko yo Rwanda lo baka ke biso awa. To armakaba FDLR. Eza eloko o yo ba yso ki bo yebi yango Rwanda a lo baka mingi mingi. Tango ba akiza ka bango soutien na bango na ba M23. Bango bakangamaka ke loko wana ke gouvernement congolais azo armé ba FDLR po ba kwa isa régime na biso. Mais nanga azo sa la déclaration pour na ko confirmer. Azo lo baba FDLR wana bazara na kwa na kacha garde républicain. Voilà. Batu oto zala ki na bango. Nebi sa ki bino pays de Jésus a délivré. Même ba oyo ba changer ba kombo bazo ba kombo na biso. Eh azui combo ya biso ba congolais pour se camoufler. Bizalelika katokomi directement ko comprendre que ah oh yazaki ne ya biso te oh azai na ya biso te. Eh tokomi ko comprendre bango facilement. Car na bizaleto mo comprendre bango. Eze lokozo sa mana minute yango wana. Elokozo sa mana minute yango wana. Oh na koyoka bananga wana nanga c'était Burundi njoka zakane Burundi nde toyoki pomona ke le Rwanda azala na mise do azaka na même mise na même na makambo itali election na biso yango zomona cette fois-ci ba perdre contrôle tango zoyoka batu bazolo ba Félix Tshisekedi na 3 ans ya pamba a récupéré 3 contrôles ya Paul Kagame na kati ya République démocratique du Congo. Kagame azali na contrôle na armée na élection na diplomatie. Cela veut dire na armée nyoso oyo armée na biso zo sala bango il faut bazala au courant. Oh recrutement bango il faut batinda. Bakombo Uganda il faut tinda bakombo. Tout a été par terre. Dans chaque base militaire, il y a la République démocratique du Congo. Ce qui chef à la Rwanda était adjoint face à la Rwanda. À l'époque, Fatia Yako Kouta, Rwanda, tant à la base militaire. Misusu ba mikonzi.
Neti ona ebi na Congo Central ezaki Mustafa Mukiza wana to yebi. O akufa ni na 2020. Donc eloko yo bango balinga ke continuer yango wana. Lelo armé to komisko ko benga ngo vraiment na esengo armé nationale congolaise. Et l'ongwe armée internationale. O ezala kana kati ba Ougandé, ba Soudané, ba nani. Kuna déjà ba perdre contrôle. Je vous dis kuna déjà ba perdre contrôle. Alors ya bangwe tikala kinini. Ya bangwe tikala kinini. Côté diplomatie. Côté moutema na bango tikala ki yango wana. Mokonjambo ka landi bango na diplomatie. A bomeli bango lisusu libanda. A keyi na Qatar, a kati, a ke na Emirati Arabini, a kati. Avant-hier bomoni ba japonais ba ye awa. Yango na loba ki peyi na biso eza peyi te o mba tumwa bwe balamu ki pambala pambala o ba pesa biso sanction. Ba pesa sanction soki egozonge la bango te. De Bolandi yawo, Union européenne, communauté internationale, ba ingi ba sanctionné kobati ya République démocratique du Congo. Ba sanctionné okoyoka, kaka bango moko ba ulongo la mezi wana une semaine c'est beaucoup. Eh! Biso to vivre na biso kitoko sa kobati. Bango nde kuna ba okemba. So ikutu ba compagnie ya pamba ya aviation. Ma compagnie kaka ya pam ya aviation Burkina Faso yango wana Air France e bo ya ka okita bango moko ba yo zongisa nanya hepsi ba zongisa ba bo Burkina Faso e bo ndeli bango bango moko donc Afrique nde eza jardin donc yo ka donc jardin na bango donc bilangate tangu bazobo ya kolobo to somba isu to linga to sanctionner matière na bino ba misusu bazo ya awa tangu ba japonais ba ye balobini to ye pona cobalt na lithium ya République démocratique du Congo na o Italie nouvelle technologie nde ezo monde ezo kendele na ba véhicule électrique biso Congo normalement to za pays ya ofuka melaka batute e bonga siko to soa un président oyo akome comme ça biso na ba dimension wana. De Fatih à la Kisa qui Macron que Congo ezate payé lelaka lelaka. Parce que toza na nyoso politique na bino nde ya mabe et sala ke biso to avancer to zonga sima. Lelo mini tiboni makambo ebele bande ko sala ma isusu te komi ko sala. Ba câble électrique ya cuivre. Ezongi ko sala. Ezongi ko sala. Ba raffinerie ya or o ezo banda kalate. Ba izinya ko sala ba karo ezali ezo esili deja. Avant décembre na ebisi bino le chef de l'état ko sala mama na ba descente boko zo idete. Ya okendaka ko inogire mak biloko mususu mzu bino biso na bino. To yebi ba biloko mususu te o esala mise na se. Mokonja kotambo latina bandundu wana nyoso. Parce que zara bilo kwa sali kuna. Eh. Pezet. Izini we bandai kwa sala mafuta mbila na bandundu. We kufa yango wane zongi. Bakura na kikwiti. Le chef de l'état wa kendo lanse ba bilo kwa wana nyoso. Eh. Ma bilo kwa eza ebele, ebele, ebele. Tant nous avons le adversaire déjà va comprendre la musique. Chikatomi qui manandenga mayele. Oyo faulu azolo bawana eza faso ya ko kima élection. O audit affiché électoral, audit affiché électoral. Eza faso ya ko kima élection. Baza batu moko boye bazaka site na bango. Soko moni atao na 2018 parce que o eleka kikuna na Genève nde sala kike evimbisa emutu.
Na ye moko ava Genève candidat na ezalaka Félix Tshisekedi. Nde kaka boya ka machine a voter partout à Tambola ke tikali 4 jours si mayeko ndimango tanga komi na bandundu. Na Sony a ebaka déjà ke na ko gagner na ngaité. Tikaka na mbuye na mbuye na mbuye bango. Toloba ki yemoko on a discours na yazo loba to tozo préparer élection tozo préparer élection te tozo préparer soulèvement et revendication. Eh pour comprendre directement que batuana ba mi yebi na bango ke ba ko pola na élection pour kombe ko sala ya bilan ba yebi déjà bilan adversaire nde a itidiaka adversaire na makasi koleka batu msusu. So i de boxer bazo bunda. Bazi boza na komba oyoka ovwe make ko tia television azo tala. Ba komba ya adversaire na wananda bunda. Eza ndenge mo ona bango. Nde zabo e banda 2019 tisiko bazo tala biloko fatia sali wa bano. Inutile ya okena mutoyo. Mievo to jeter na biso éponge to fanda na biso nde bazawa e nde bazawa bami ye bien basakana katolo bakatolo ba awa basakana kate na mwana mboka lelo to ko comprendre pourquoi les occidentaux bawande ko linga kongwe za la dirigeté na mwana mboka ba iba ke pays oyo une fois eza dirigé na mwana mboka et nationaliste makambu oyo pays oyo ko sala biso to kokoma na problème isu ya okende na mboka wana ko ya ko imposer na bazi ba myoki ango kaka mwa ba yoki ango kaka na réponse au fatia répondre ki makota ou makwa yakia ba sali sela ngo ba renyu ebele bobi ye mutu wa répondre boy ye mutu wa répondre boy pe président nini ya Afrique centrale oyo babanga ka France ya zo répondre Macron boy donc ça complexe. Si tu as congolais à colipé sous na poto. Zate lokola ba sasu oyo ba président msusu ya Afrique oyo. Ba monaka président oyo ya France lokola extraterrestre. Lelo sokola ndi kokoya ya Macron e bandi par rapport ya humiliation na ye devant président Félix Tshisekedi. Banda ba humilier awa kozonga ka Macron azongi kuna. Ba revendication e bandi na France o bomoni ba tumba ki banini kuna. Burkina Faso kuna ebeti. Niger lelo ebeti. Donc fatinde alamusi lokola ba Afrika. Du ba moni ya komi lokola cible na bango ya ko elimine nde azabongo. Me bazo utiliser kaka ba misusu oyo baza na tozana bango na kati po ba sala mission. Yango mokonja lobaki, complot eza interne pe externe. Ennemi. Akoyiko profite kaka na nya ou yanda kuwana pui akote li. Asali pe mission na ye abimi. Nde biso awa tozana ba nya ou mususu awa. Baza fasil munguna akote ala biso nanzela na bango. Lokola baka tumbi wana. Ba mukwegi. Do oyo kaka vrema porte ouverte. Donc ba fongoli va munguna kota na ona Congo. So ki déjà adversaire ya occident ya ba occidentaux c'est fati. Adversaire ya Kagame c'est fati. Adversaire ya Bakatu mina ba Mukwege c'est fati. Donc c'est facile ba kende ba sangana bango na bango groupe wana ba sala coalition des étrangers pour diriger le Congo. Lelo bazui vertige. Le chef de l'État tient bango na situation moko boye ba comprendre te comment mutu oyo akoyiko bimisa biso na mpoisa.
Là, je vous dis vérité. Je vous dis la vérité. Au moment où je vous parle, les Américains, ba pays wana nyonso, politique a fatché bimisi bango na poisa ke bango nde ba soutenir ka massacre oyo kagama sala na est du pays. Bolandi Anthony Blinken makambo lobi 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 za le 15 secrétaire d'état américain azolo ba république démocratique du Congo na Rwanda botika makambo na bino na bosala donc ozolinga bazo ozomona ba olinga batia biso toujours sur même pied d'égalité. Cela veut dire biso toi ko akize Rwanda te parce que biso pe tozala ba tozana na faute. Oh bango bazolinga basala yango wana. Or ezana localité mon côté. Ezana village mon côté oyo armée congolaise et occupé na Rwanda injustement. Ezate. Même ici bazoloba awa biso tozo soutenir ba FDLR. Baloba village nini o FDLR azo contrôlé na Rwanda. Mais les M23 baza ipa na biso. Ozomona différence. Mais bazolinga batia biso lokola si même pied d'égalité na o etali façon ya ko sanctionner. Bo sanctionner Paul Kagame bo kendo sanctionner neti sanction o ba meke ba sanctionner lelo trois congolais. Bon, qui nous sanctionne, moutou ya ICC. Bat ou ba ta la papa qui a virung. Est-ce que ou sanction ou biso tozo zela? De 2021, lelo 2023, depuis M23, a sala ki réapparition. Les États-Unis a tika li ko sanctionne a ta pêche rwandais. Mais ou yo ba moni sanctionne a ba moni ya ou sanctionne ba congolais, ou yo. Bazo assiré gestion ya pak ya Virunga. Bazo sanctionner bango pour la corruption. Aucune doquité. Pourquoi pas bo sanctionner Ouganda? Oyo société civile a outi koloba a wako sa la même rapport. Que les militaires ougandais na kenye bazo pillé bazo sa la trafic ya ba ivoire na pak ya Virunga wana. Pourquoi pas ko sanctionner ba pays wana? Pomona ke batuana balinga biso te. Pomona ke batuana balinga biso te pe ba otika la ko linga biso te. Donc komba oyo kaka ndeto lobaka efo perso. Donc effort personnel na biso moko ndeto gagner bitumba o. Ndeto gagner bitumba o. Tala kaka chef ya général Kyungu wana ya IEC ya force régionale. Ba M23 ba bloka ki ba mituka. Oye ga vita ya kabakuru na goma po na population balia. Ba banda ki kosenga na mutuka mo po ba libere mutuke le ka $500. C'est le contingent burundais nde ba ye wana ba ye ko. Ba ye wana ba ye ko bengana ba M23 na barrière wana nde ba ye ko favoriser mutuke le. Et loko wana kaka basali, ta unkaka basali yango ba. Chef, général yekenye a yemba la moko nanko kuta yana ba. O comprendre ke, eza yi kopu na bango. Donc Burundi loko la yeko bebi sa kopu na bango. Ke bazo travaye Kenya, Uganda, Rwanda, ba M23, bazo travaye nini, rezo wana. Réseau wana nde tangu ba soda burundi ba ye ba fongoli nzela nde biloko eleki population da sepeli eleki na ba réseaux sociaux donc général wana ye mbango na sambla lokola eko félicité ba koteja burundi njoka lokuta système ka ya Mamadou Ndala à l'époque a gagné bitumba ba bengise lo ba félicitations lo ba félicité njoka ba olingele bu yango to lobaki kaka biso moko nde to libérer est du pays ba pays wana mususu te parce que ba eko kuta libula bomengo mutu tu akuta ka libula bomengo alinga kozonga facilement te alinga kozonga facilement te wana epsi mino vérité merci beaucoup. Oezaki ya kokabwana bino yango wana tokutani na bino lobby.